plein live. Eh. C'est triste. Oyebisi ye na na bana 5. Oyebisi ete nabengi ye, naolela na bi prophète, nauti kolanda live na yo kaka boye, nateli na live ne boye ti akati na ndenge nga nazwi numero na tozobenga prophète. Nde omoni nga visa ya mariage nazobota te, me nga aza bana 5. 5 bazwi. Prophète alobi: "Mama, oza na nyoka na libumu." Ako alobaka mbangu mbangu mpe akotaka live kaka na ntongo makasi. Kasi po oyebi heure wana bato baza vraiment te. Moni heure oyo bato ebele basala live, omoni wana bato baza te, benga mwa bandimi, mais bato bakoma comprendre ka nde tozosala live boye. Oh, bato bakocomprendre oyo bazwi wana so bayebi kobomba te, bakolala nzala. Ye prophète wana oyo balie bato babomba.